Mokindi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bos'abonner massivement, bosomba basavon, bos'abonner, bos'abonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bos'abonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Lupango ekomi vaste. Mais ngai nakosouffrir moko nayebisi yo, nakopotela boye, nakosenga mbongo na bashikita kongolo, baproduit mayemba, barife bos, bakartisa milambo, l'écrivain nde bakosunga ngai boye. Barife bos. Rife bos bakosunga ngai, bajournaliste matudi maboko mbongo bakosunga ngai te. Lianya, zwa mo moke oyo obongisa esika na yo, zwa mo moke obongisa esika na yo. Batisseron, bajoro. Tisserand. Tisserand. Yo batisseron nde. Batrésor Putu, bakasusula, bapepepeti nango nani oyo wa joueur nani, balomalisa, badie merci mbokani bakoyebenga papa joma moko oyo abeti na masembo nani, défenseur oyo. Luindama. Luindama. Luindama, baisama mpeko bakosunga ngai te mo moke moke mpo bungisa lopango. Mais bana oyo kaka awa batura basi, omoni mwasi togangelaka mokolo wana akima. Akimaki. Akima. Mais yo osaka mabe. Nani? Po omoni nde ozosala bongo, eza okula ozosala bebe malaki. Na nini? Makambo ozosala ko. Eloko nini? Tobutaka bana mpo basalisa biso. Po tala ngai nabuta mwana na ngai Bishop Ahmed Kuke Bashada, mwana kutu apo. Biso basunga yo. Ebongo yo bana noka soki lelo bakwei na maboko ya bien, bakosunga mpe. Mbongo ya bien. Tika makambo wana nani, tika na. Ozalaka reconnaissant te na vie. Bana ebongi atanga. Omonaka kusa milemo l'écrivain te, atangaka na ye, akosala balivre na ye. Atangaka te, akumaka. Akomaka na ye biloko na ye. Okomona te avantage ya mwana yango wana. Ebo mwana oyo okumpale bango na bakapi tisa milambo. Yo zemi ya Londres na zemi awa ebutama nde moko. Oh. Nani, mama nini? Bonjour papa. Bonjour. Boni. Bien papa. Ozoluka nani? Naoluka Chuke papa. Chuke? Jackie te wana. Jackie te wana. Azoluka Chuke. Fana na katikati. Na katikati na papa. Papa mabe te. Te, mabe te, sera. Ozala na sécurité. Comment nani? Kombo na nga Nadine Black Panther. Black Panther. Black Panther. Yo otanga classe? Oui papa. Otanga soka na niveau nini? Naza gradué. Oza gradué. Ya na wakufaki ya solo. Ya na wana. Black Panther. Oza ya na wana. Oh. Bon, Mukwata. Tout à l'heure makambo bauti kopesa biso rapport a ozalaki na présence na yo. Tuke abota bana 5, oyebi yango? Yebi? Mwasi ne asuka oyo aza na zemi. Nde na kokoma azali na ndako. Mwasi yango azali na ndako wana pota nsima. Biso na lamusi ye kozwa problème. Tuke aza motema mabe. Bakangaka ye ndoki. Pardon papa. Ngai moko ngo tata na ye na bote tu, na bote tu. Pardon papa. Chuki aza na mwasi na zemi na ndako. Awa. Alali wana, mwasi ya zemi alali wana. Mokwata, nayebi te yo moto okokoloba makambo mosusu ya Chuki, obibisa ye. Yebisa ye. Mama, oza bofi. Kolingaka komi kota na famille moko te boye. Eza na makambo ya modidi, yo mpe okoti na modidi wana, okomi beni. Oza oyoka, oza motu moko deja ozwa mwana, oza vie na yo eza bien. Chuki alingi kitika kindoki te, Chuki. Abomi Oh, tata na ye. Ye moko. Ngamba na bote Chuki. Ngamba na bote ye. Ye mosala na ye atizi ye abomi. Awangani. Bana awangani, bana baza wana 5 wana baba Chuki abota na boye même bavandaka awa. Chuki, Chuki ya ngai. Chuki. Moto ya liboso abanda kovioler na mboka oyo, Chuki. oyokaka viole, viole ezalaka mwana Zela na na ye. bengambana na yo. Aya, bomona. Te na tena na musama. Otike ya ngai. Na musaye. Mayo. Ah. Yaka. Bonjour. Na nalobi boye. Eh. Hein? Tango baye kotika bana ya chuki nga nandimaka bango. Te. Tango baye kotika mwana chuku ya ndoki bakati soki bakati bakangi ekende kele mama na bango. Nandimaka vanda awa. Te. Tango bayaki na mwasi alali na ndako na zemi nandimaka vanda awa. Christophe te. Nani andimaki abondaki nga pa vanda nani? Chuke. Chuke te. Eh. Mukwata tokosola mamba chuke ake ndenge chuke bana bazali awa kindumba bondoki chuke ah. Ayesu ya ayesu koluka chuke. Oh so baza chuke. Chuke. Yo Adolphine. Te nga Nadine. Adolphine, Adolphine mukwata ndabinganaki mokolo wana. Nabinganaka Adolphine. Hein? Mwasi na mususu. Mwasi na mususu. Ebongo chuke aza na mwasi moko. Ebongo ntango obimaka ne oyukaka te ke eh, aza na mwasi moko te. Ngai bituka eza ya nga moko. Ah, kizengi. Tika na yo, tika na yo. Mama, ngai na loko oza jeune fille na kotinda okende mabe te. Ngai ya matata na yo napekisi yo. Chuki aza irresponsable. Bomana Chuki, ya bobimi. Eh. Pe mwana natambolaka na bazemi lokola ema. Ka papa Papa, ewa wala malamu malamu te zemi ekoti. Envoûté, envoûté. Mama kende na yo oza libere. Mama na ngai. Soki nako tala boye mingi mingi soki oko traîner ko pena kanda. Sili. Alomba kuna! Ah. Kende yo bango kende na yo. Eh. Oh. Kende yo! Lianza. Kende! Oh. Ah, boni boye bakangisi na erreur ke erreur bako pekisa yo nde bana boto tuki. Oko traîner ngo mrenga likambo nini? Ah, Eh? Longwa Longwa kuna! Ah, Ah. Boni boye. Lianza, lelele time, tika ye. Bana bakomona lokola babikisi nde ye te. Eh? Okay. Moni. Osala mabe longwa, osala mabe. Eh, aza tata, aza tata na bino. Oui. Soki aza mwana mobali mpona onyokolaki bongo Mboka eza sens. Mboka ekoma makambo ebele. eh. Baya koluka, baya baya koluka, ah, baya koluka mwana mwasi awa. Ya baba koluka mwana mwasi awa, oboya ye. Bonjour. Nini? Eza mbala pardon. Nani? Moto yango mandefu lokola Oh, tata asala kisi ya mkoko. Nga te. Tokokana ye azalaka na arrêt RTGA na Maluku. Ah. Fana fana. Eh, nani tika tika fana. Fana fana fana. Oza mokolo eh. Omona oza mokolo, ta mandefu. Fana. Naumeli na diamant. Naumeli na diamant. Diamant comme ça oui eh. Na formé bana ebele. Bana Oza Mbuji-Mayi? Oui. Eh, longwa. Oui. Anda. Ngai. Jamais. Formé Moïse Katumbi. Chapo. Chap. Président président Mazembe. Na formé euh, gouverneur en place ya Lubumbashi. Nani? Nani? Jingi na wewe. Oui, na we de Richard na we. Oui, ya na Kolwezi. Je parle de Lubumbashi. Po ngai nayebi moto moko kuna honorable Pablo Ngweshi. Assemblée provinciale. Toyebi. Honorable Pablo Ngweshi. Yo ndenge oza boye. Nazomona bokilo yo. Eh, papa, papa, papa. Yo yo oluka nani? Kemba Kapane. Kemba Kapane. Na nini? Je t'achète une maison Mama Kapane. Campagne. Bebe na Cardoso Mwamba. Fanda. Wakende. Cardozo Mwamba wa Kenya atikela Tissin Cardozo eh, Tissin Cardozo. Ye moto aza gérant ya Cardozo Mwamba. Eh, toi, ayebani eh. Tissin Cardozo. Papa. Na bien, yango ozotambola na kupela obanda ochumwela diamant. T'es magicien hein? Papa. Oyebi Eh, ndenge papa. nini? Coupe oyo na bai na kotika yango te mpo yango nde moto Pesa yo mbongo. eyebanisi ngai na bato ya minene. Papa. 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 Papa, nga ake na oluka Ronsard Masamba. Eh, merci. Aye. Yebisa ye ete Eh. napesi ye mbote Ronsard Masamba Coupe ete elakisi napesi ye ngai mbote. yo kasi yondo. Eh. Famille yondo, Roger yondo, Charlie Modero, Boyo yondo, papa na Tete ngai, yondo. papa na ngai, papa na ngai. Naoya. Merci. Papa. Coupe elakisi nga Alpha Bokole, Gigi Bokole, coupe oyo. Coupe elakisi nga Mohamed eh, Bitumba, coupe oyo. Elakisi nga Graciana Pambo, Perside Bikamba, Litol Buchanga, Sida Bilele, José de Londres. Oh. Kaka na coupe. Merci beaucoup. Ngai nayebi na ba ba Gianni, ba Po Firenze, ba la Duchesse, ba Basami Ansi Mokili. Muzolo, ba Sami Mokili, Ba Fioti Ngoma. ba Duche, ba Fioti Ngoma, Ours Blanc, ba Duche. petit bango tout ba petit na ngai, ba comédien wana. Mais Mais basengaka nga mbongo te. c'est mbongo. Oh. Solo. Na ba deux na ba 2 minutes bango nyonso basala mbongo. Ba 2 minutes ba bato nyonso wana. 2 minutes. Eh. Yebisa ye kaka. Rukul Rukul. O petit moko bazaka na petit moko azaka na groupe évangéliste boye petit Igeti Igeti Rukul. Petit na ngai. Igeti wa mwasi. Eh mwasi. Ah. Bon eh, papa yo ozoluka nani? Cardozo. Ozoluka Cardozo? Oui. Cardozo atekaka diama te? Non, naye nakomisa ye moto ya mbongo. Eta? A rejoindre ba boss Kisile Musese les boss français. Akele Paris. Lianza. Lianza. Aza problème ya mbongo. Nini yango? Poni Cardozo osala boye, poni Cardozo. Asali. Oyebi mpenza ke bauti kokanga na sida. Ata yo moko mwana ngai. Cardozo. Mais mobali oye na mobali moko ayaki awa nati kogangela awa azwaki sida. Ebimaki nte. Sida. Sika okomi kozwa mibali kaka mpo babebisa maladi, bobebisa génération. Ata kutu na docteur ayebisaki bi Cardozo bapekisi yo nzoto, bapekisi yo bitumela masanga. Mibomba sida ya maladi moko mpo koprie bo. Yoko misika sida yako moko olingaka olingi olingi oza na oza na oza na avenir. Osaka diamant na yo. Sika omi na ye déjà. Omi na ye déjà. Ay, Ubimi? Cardozo mwana akoka te sida Cardozo sida tika kotambolaka te siko akosumba na po kuna papa papa aluki ngai kobimisa ngai te oyo otikaka ye mpo ani siko nabimisa ndenge siko nanga kosumba ngo nabimisa na kata chapa nde moko obimisa ye mpo ani moto amona ye ete ye yibaki aza malade hein papa kobongisa ngai bana bato tala moto adiama bato moto adiama bato moto adiama moto adiama Hein, papa euh, soki nanu bobimi na ye te sida eza lokola maladi nyonso il suffit kaka urespecte ba baconjoncture oyo bapisa tala papier oyo mobali moko ayaki kosundola yango papa prudence yango asepeli nabimaki na papa kutu preve ya mopozwa prudence mobali nabimaki na yango abwaki na lopango mosusu ayaki awa nasilikeli ye balimbisa ngai chance kutu nzambe asalaki ngai nabimaki na ye te mosusu ayaki kolela kolela awa kolela awa nakufi ye nakufi ye sika akosumba lokola libata prapra na wese kuna moko ata benga na ya mwana ndenge mwasi nakomi akosumba muni ya mai natinga ye po aya aya atangisa babiloko na ye nzela nzela papa nzambe asalaka tantôt d'une lettre tantôt d'une face moni na biso eza kwa nzambe atindi tulubila yo ngai moto nabotaka dozo Papa yo mpe emotion yango mipepe ya solo mabe boye. Hmm? Kasi eyebani kaza nango te. Courage. Papa. Ya mobali. Kende omona munganga. Bato kaka libumu okamiki na yina ezosila. Libumu na yina ezosila. Ah, en plus moto ya boye so libumu eleki ye mabi. Ah, ubengele ye. Nabenga ye. Ah. Nabenga ye, abenga makambo. Nabenga te. Ah, sida. Comme toi. Comme toi, nous avons tika bato na Katanga. Ta diamant ekangami yo na coupe. Hein? Diamant noir. Kangami ye na coupe ta diamant monene. 177 carats. Diamant noir. Mon amour. Bébé. Kopusana te. Kopusana te. Kopusana te. Sinaen! Olingi oboma ngai, obebisa bafere na ngai, bana na ngai basouffrir, moto ya sida, oyebi kozala sida, oye koluka ngai mposa na ngai nini? Oboma nga ntango nazotya litoi, okoboya na yo te, olobi papa naza na sida, olingi osilisa mokili, nakopanza yo sango, okosilisa mokili te, nakozala moto ya liboso mpe ya suka oyo opesi sida. Okopesa moto mosusu te, tata na yo propre. Tu as pris ça où? Tu as pris ça où? Tata na yo propre. Yo ozalaki na po tanga ndenge mpona bino ozalaki na po. Ozala ba diarrhée ya sida. Osumba ba diarrhée. Ok, apaise-toi. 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 Garde ton énergie. Garde ton énergie. Prends la chaise. Prends la chaise. Assieds-toi, qu'on en parle comme des grandes personnes. S'il te plaît, Modero, tu es mon homme à moi. Si tu veux me quitter, eh ben, attends, on doit en parler. À tête reposée. S'il te plaît, Modero, prends la chaise, assieds-toi, on en parle. S'il te plaît. S'il te plaît. Même par respect. Pourtant, olinga nga navandaka na ndako opesanga ki tosololaka. De soki oboya nga, je n'en disconviens pas. Mais tovanda mpe kaka tosolola lokola grande personne. Mais attends, oh, na Kinshasa baboya mutu kaka na sango. Te, yebisanga na kin oyo to na mokili oyo baboya na bango kaka mutu mpo na sango. J'ai ouï dire yango na boyi yo. J'ai ouï dire yango na boyi yo. Sango euti epai ya nani? Epai ya nani? Epai ya papa aboti nga, epai ya moto ya motema likundu, epai ya ndoki. Epai ya moto na milobelaka ta mosusu akoza papa na ngai mpe te, ta mosusu mama na ngai abotanga na mobali mosusu, mais lokola alingaka mama na ngai mingi, abi nazwi yo na mwana. Liyanza aza ndoki. C'est mon père ama oui, mais yo yebi papa na ngai asalaka. Yo oyoki ya ngai, bongo ya ndeko na ngai mosusu nani nini Tshuke. Papa, okonza papa na ngai aparfana koyebisa mama na ngai ke papa oyo aboti yo aza ndoki, azwa komela bana na butu. Akufa kufa na pasi ya liyanza. Toi, mon a fait l'amour combien de fois? 102 fois. 102 fois. On a le bana combien de fois? Combien de fois sans préservatif? 99 fois. Ah, si 102, 99 fois sans préservatif. Combien de bana to moi? 34. Ok. Combien de fois ezala libanda? Ebongo na kati? Tosali combien des années ngana oyo? On a duré. Combien de fois yo okwei maladi, oke hôpital eke esinga kimba zongi solo makila? Ah, soki ozalaki na sida, nde soki oyebaki ke yo oza na sida. Mais vas-y comprendre. Ntango oyoki nouvelle moko boye bayebi soki non, mwasi na asali boye, mobali na asali boye. Avant bokoba na niveau koboya moto, zwa na ntango ovanda osala examen de conscience, yo mondi koanalyse nanu likambo yango, après soki oyeba soki osala nayeba te soki liyanza amonaka base na ngai na posa ye moko anini ngai na to toya na ngai na ye nayebaka te po oyo jalousie nakomi jalousie moko je sais pas moi débordé. Chérie, oza lisse ntango ozoyebisanga bongo na perdaki, nayebi corps na yo, oza lisse, nzoto na yo nakoka te, oza électrique. Naboyo te, naboyo te, naboyo te, okaka nayeba te. Yaka lopango na ngai eh. Ya lopango na ngai. Oyo lopango na ngai, oyo studio nazotya nazotya bato balouer na bango. Oyo nde oyo kuna nako oyo kuna nakotia ba arrivage kaka ya bamaki. Ah, ezala kuna. Merci chérie. En tout cas, nasepeli eh. Osanga mpe ata porte moko mama ndakaka baya ovanda eh. Bon. Zala na kimia eh. Na baka nano mai mwa noki. Bongo nabima. Mama azozela ngai. Kasi ndenge ngai nabengaki barife boss. Nabengaki kaputisa meya mole l'écrivaine. Jonas Matuidi, ba Trésor Mangasa, ba mamba no bako mabanga likolo ya yabi te. Ba ba Ashita Kongolo ba kosunga ba Rima yemba ba Yannick Nkoka wazi. Oyebani makasi. Ngai bani makasi kozwa te bebe na ngai. Nakufi nanga pa na yo. Baby, ngai na kolinga pamba te namoni yo mpe ba qualité ngai ba artificiellement ngai nalinga. Na mongo te. Babu longela te. Mongo te. Ndeko na ngai te. Eh. Eh, mupata. Ria. Boni. Boni te. Kimi ezali? Ah, mwa. Peti na momi na ngai, peti na ngai, chéri na ngai. Eh, peti momi na ngai. Ye nakoexplikaka lopango ya ngai. Mwa mwasi oyisenga mani mokolo na ye. Mwasi na ngai ye. Mwa mwasi na ye papa. Mwasi na ngai mpe. Famille na nga mpe yebi ye. Bon na na bokala no mai nokili mpo tokobima na ye. Tokende kotala kaka bato ba. Tokende ata kimbuta. Ata kimbuta. Ba maître Deme, ba Joël Matuku bakozela biso. Maître Deme aza kuna? Azali akozela ngai. Nde na ye boye po tobongisa kaka makambo yango po tonto okende kuna ba Pedro Yombi Rajisi, ba pile peinture. Nde. Bébé. Combien te? Mama. Telema no. Nga. Eh. Vamos boni. Ah bon. Bonjour. Bonjour. Eh, vamos kota opone. Ah. Mwasi na kitoko. Ya vamos kota. Eh yanga te. Ya tata. Bébé Lianza, ko lopango. Bébé Lianza. Oui. Yo mkuse bozolinga mukolo. Problème te, aza bébé. Yo, mwasi ya papa Lianza. Mais oui, On réfléchit bien. Maman, oh bana Lianza. Oh bana nga, ça va bébé. Il faut éduquer Avant bango. ntango na olingi otalaki ye bien. Yechukisela nanga. Eh, mokomi kwelo mawa te. Oza poso kufa. Akufa nani? Eh, tata abuma basi. Zela, yaka, yaka, yaka. Yaka. Papa zela. Yaka. Utula na mama. Eh, tosana mama. Toi na posa vie na yo, hein. Oza na jeune, hein. Ozala sikoyo na posa ya vie na yo. Tu es très belle, tu as une très belle taille. Mais sikoyo omoni papa na biso, yo moko sosoli teke tata mokolo bongo baza na mwasi te. Papa na biso ndenge eza wana aliaka basi. Ndenge eza wana mwasi oyo na 40 mata ndako ovanda ye, mais fille nyonso abandika na 20 ti na 35. Sacrifice yo monteke lopango mobimba eza ya ye, asacrifiaka asoki sokola akisala. Nini yango? Nini yango? Ango jazz. Alongoli bazemi wana. Akomisaka kizengi. Oza nini ye? Moninga basi nyonso nalinga alia bango. Aboma bango nde eza na Maison sister, Omawe, Omawe, Ose, Ose, Wasisi, Ose, Ose, Wasisi. 1, 2, 3, 4, 5. Nini yango? Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka? Banga te mbele. Nini yango esilaka te? Wayo. Ozokende ozwa mwana bato ya mokie na age oyo yo yo mpo ndimi abi tato ya pe bakala. Kusimanga te poto. Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka te? Ah, ya, ya. Nini yango esilaka te? Yo oza ndoki, boma bato, boma basi, okomisa mwana okizengi. Nini yango esilaka te? Obimaka na mwana. Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka te? Olia basi na ye. Nini yango esilaka te? Nini yango Oboma basi. Oboma mwana. Ah, merci. Merci. Bayebisi yo te ngai nabomaka bana na ngai, basi nabomaka bango, naliaka bato, ngai ndoki, nakomisa ye kizengi. Obimaka na ye. Oboma basi na ye. Nga kutu moninga na abimisanga minu na monoko. Osenga nini mosinzo? Qui a dit boira? Obomi na mbeli okosambeli. Eza malamu mpo ya papa. Nini yango esilaka te? Nini yango esilaka te? Yo ntango osalaki Ayebamuma ye. Aza nyama. Kitoko. Ya nze kanja omoni soki obomi na mbeli okufa na mbeli, umeli petrole okosuba mpe petrole. Merci. Olia fumba osumba fumbwa. Merci. Esalaka te telekisanga esalaka. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Yesu e.